Sambalati na tubayo bazali basakana na biso bazo sakana na biso ndeko na ngai ko kene musika te frère na mino Joachim Zambwana asili kotombela poko elamu kende na ndako na yo kende kotanga mokanda Ndemi chapitre 4 kaka nyonso bana premier verset na 23e ndeko na ngai tika Nzambe apambola biso nyonso alatsa biso bilamba babibundeli nyonso oyo Nehemi na bana na ye na ba village na ye na ba serviteur na ye na ba nyonso tout autour na ye bandima na kotonga mira Sioni balataki yo pe nazali kotombela mpoko elamu ozala président ozala ministre ozala candidat présidentiel ozala candidat na élection nini ozala chef ya collectivité ozala chef ya sénateur lata elamba ya ko résister contre ba ennemi na yo contre opposition na yo plan na yo continue na yango tsanza mena kati na yango tsa détermination na kati na yango yoka basambalati mekolanda bango te yoka babruye batubayo mekokipe bango te tika ngo ebike miro yoza kotonga mbolo kwa kone kobuka yango te kobanga na makama tubayo te balaka laka na yo wana eza na place moko te na vie na yo ndeko nanga toza ko échouer mingi na vie ndeko nanga tosili ko beba na vie ndeko nanga ba retard esili ko yela biso likola basambalati na tubayo poko elelo yo ndeko nanga ibisika nyonso ko kende omoni Ennemi na yo omoni mutaza kotelo bakala benga esambalati omoni mutaza koloba makambo epela ko minimiser yo zala na self confidence self esteem pesa valeur na misala na yo pesa valeur na nzoto na yo ozala otala kutu yelongine eza boye na boye ko kipe bango te osi lotake yo oyebi ke alingaka nga na mokili azali asepelaka na nga na ndenge na nga azali ko kipe makelele ya ba ennemi na yo te olati na yo otala kutu ndenge alatele muntu azali alulaki kolata na ngai oyo muntu azali kutu azangeli kolata na ngai oyo frère na ngai sœur na ngai keba na batu bayo batu bakoloba loke mbolo kwa pamba suka mateli miro na ikobukana vérité nyonso yo mtu yebe oje mbolo ko mwa ko mata na miro akobuka ngako sala na yete aluli yo aza ennemi na yo yekola stratégie ya sika pona ko laksa ete yo seke lamba na ngai na ko yelo mususu suko leka oyo oza ko seka pozo kisayepe tika Nzambe apambola ngai na yo tokele suko yoka loyembo ya suka oyo ya frère na biso cool matope katina Nzambe mwana Nzambe bukalongelanga kiese ya haleluya. Tu es Dieu, qui d'autre pouvait nous louer si ce n'est pas
Merci.